Bien-aimés dans le Seigneur, bisiko zolande la biso kolo apambolayo, bongana biso ebelemi ekozala malamu, obengata 2-3 personnes batozana bango esika moko bisiko zali sokozana ndako, sokozana chambre na salon, ekozala malamu bien-aimé prière yango yo omi pesa na prière oyo. Bien-aimés dans le Seigneur, bisiko zali nazo senga na yo, obelela moto na Nzambe ekita nesika oyo. Parfois, bien aimé dans le Seigneur, prière au Kosala pourquoi l'eau, nous la famille n'a bino akobika. Parfois, prière y a l'élo, noko, parfois ndeko, parfois yaya, parfois maman l'équipe akobika na prière au. Pour Bible des autres, il s'agit de Kenanzela, ya Jarus, Koya, Konuka, Yesu, pour moi, Nakufaki, moi, ça, Kota, Mamakila, Kota, Nagina, Yesu, Papikati. Tozolinga pourquoi l'élo, bien aimé dans le Seigneur, le biko, Ekitanda, Kunayo, le go, Kwanzambe, Etana, Mabisiko, Sali. Aujourd'hui, la moto Nzambe et qui kabisika oyo fandi. Il besoin de la présence de Dieu et l'absence totale du temps des ténèbres. Aujourd'hui, la moto Nzambe et pela. Moto Nzambe et bebisa. Moto Nzambe et tumba. Ni on fait cause de manœuvre satanique, de manipulation démoniaque. Aujourd'hui, la moto et qui n'a pas bebisa. Puissance n'y soit ténèbres, ya molili, puissance n'y soit moili. Nakate sika o ya ba flèche, ba mauvais sort, ba caméra cachée, ozo baby sato sambeli na kombo na Yesu. Zambala to kobo la moto na yo kobo. Ya woto seki moto no kitane sika o. Ya woto beli moto na yo epela. Kolo to so sena moto no zambe wa ju epele siko. Ya we beli sa moto na yo. Ya we kiti sa moto na yo. Tozo beli sa, tozo tuba, tozo beli sa, tozo tuba. Par les noms puissants de Jésus, non sur la vie ténèbres, puissance non sur la molini, nakate sika o yaba manipulation satanique, au nom puissant de Jésus, flèche non soit ténèbres, ezo bénisama, cérémonie non soit, ezrama qui n'a boutou, na moli contre prière yalelo, et bénisama par les noms puissants de Jésus, tozo bénisa puissance non soit flèche non soit pélène sika o, et qui t'a dit sika moto na sabe, ezo landela, ezo bénisa, na komona Yahweh qui tisa moto na yo, Yahweh bénisa moto na yo, Yahweh bénisa moto na yo, to sengi moto kite sika o, et béni de jusqu'à la fin, to sengi moto no Yahweh, et que na ko bénisa moto no Yahweh, ezo tumba, tozo bénisa, tozo tumba, tozo zikisa, par le nom puissant de Jésus, où ya non soit molini, et où te balé, où ta maille, au nom puissant de Jésus, Yabanganga, to sengi moto na yo, Yahweh epela, Yahweh ekita, Yahweh kiti sa moto na yo, Yahweh kiti sa moto na yo, Yahweh kiti sa moto sika o, Yahweh kiti sa moto sika o, Yahweh kiti sa moto, incantation nyonso ezala mina minicho, envoûtement nyonso Yahweh epe la moto, nyonso ya lourdeur, ya distraction, epe bisama na kombo na Yesu, alléluia. Bisiko zali bien-aimés dans le Seigneur, Bible Zoba, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, ceux qui mukilo et qui la mina lobanayo, tika pepo kwalo lilobanayo et qui la makambasika na vinayo. Yebi sanzambalo la alobelayo, yebi sanzambe akamboma oyo présence ne totale ezala esika du début jusqu'à la fin akambama omunayo to sambeli na kombo na Yesu. Zambala to seyo kambama au début jusqu'à la fin, to semo tanda lobo no zamba mujulu to le Seigneur, olobe la peuple Yahweh, à travers ta parole, Seigneur, tika ete moment où il y a bénéfice, à travers cette parole, tika ete zambalo la yobo, la qualité de bon lumière, la malédiction en bénédiction, ton Seigneur, olobe la biso, tika ete zamble, moment où il y a parole, et la favorable pour la montunia, soit dans la nda, soit dans la chambre, zamble, alola tobelio, azana salon, tika ete yobala, et sikola, et bikisa, et pambola, et kangola, to sambeli, mansona, kombona, Yesu. Bisiko zali bien-aimé dans le Seigneur, wana ozoti kala kimia tozo benga papa zokota ozobete la kolo maboko bisiko zali. Kolo Yesu apambola biso nyonso. Amen. Na kolinga na loba pendant quelques minutes na sima toleka na nzela ya prière puisque prière nde sangisi biso, prière nde eyebanisi biso même na niveau ya internet, prière nde sali ke olandaka biso na Facebook na YouTube, prière
thème na biso alelo ezali demander et l'on demandez et l'on vous donnera. Demandez et l'on vous donnera. Bosenga bako pesa bino to senga bako pesa yo. Pourquoi na pesi thème oyo ya kesenga bako pesa yo to bosenga bako pesa bino? Nyonso ozana ngoko senga bako pesa yo. C'est parce que les autres ozana batu na sia mokili. Basengaka epa ya bato ya mokili bapesaka bango te. Tozana bato balukaka bamonaka te. Bien aimé na koyebisa eloko moko na pokwa lelo ezake na sia mokili tovivaka deux personnes différentes. Oyo Nzambe akolinga kosalela yo, oyo Nzambe akolinga kosalela yo, yango nde akosalela ngai te. Bilaka oyo Nzambe atyakati na yo, nde yango atyakati na ngai te. Lelo toza na bato na sia mokili banviaka bato mosusu. Banviaka bato mosusu na sens ni na sens yake pourquoi ya koma bongo, pourquoi ye akbala, pourquoi ya bota, pourquoi ya kenda poto. Neti ndenge batu basali la ko carte ya koyeba lolenge nini yo viva. Bien aimé, vie ya sa mokili Nzambe ndapesa kango moto. Amen. Dengo za wana poko mana ajo za nango wana. Zwakaka ajo yo za nango wana poko manango. Eza na moto moko akorda ki o chance ya vie. Kokola bien aimé et pesameli moto nyonso te. Oui, c'est normal au koyebisa ke ba forcer bazokola na Congo moto aliboma akolaka mais na koyebisa loko moko. Komi comparer na foiser na moto aliboma te. Soki bato bazalaka na kati na masuwa base comparaka na Jonas bakokaki bango nyonso kozinda. Ilingaki etikala kaka histoire ke tozalaka na mutu moko na kati ya masuwa yenda azalaka cause ya perte ya biloko na biso. Ndenge moko mema na niveau ya famille no ndengo viva. Kozwaka pasi na yo osimbisaka ngo mutu te. Puisque ndengo za wana ezande na batu oyo bazwinde fi na yo basimbisi yango na bikolo mosusu, basimbisi yango na banyama, basimbisi yango na bilima ya se mai. Basali yango pona nini? Basali yango pona nini? Basali yango tout simplement kaka po ete ba nuire yo, ba faire souffrir yo avant l'âge. Okomona bakoya ko lâcher vie na yo na âge à 45 ans, na âge à 50 ans, mwana mwasi oboti te obali te. Bakoya ko lâcher vie na yo mwana mobali, bakoya ko lâcher vie na mwana mobali na âge ya 45 ans. Bakoya ko lâcher vie na yo mwana mwasi to mwana mobali na âge à 45 ans. Ceux qui appellent déjà na mutu okoyeba te ke nini yango il faut sala. Bien aimé na ebisaki bino tango tozalaki na mabonde lia ok. Vie ya mutu Nzambe abandaka kosala na mutu tango aza na 0 mois jusqu'à l'âge de 50 ans. Ceux qui ka ko dépasser 50 ans et comme ka ba mécanisme ya ke na bonga
ou soit na kokufa ou soit na banda kotalela bana ona sina boti puisque bana oyo moto abota kana sia mokili bango pende basala ka fierté ya lobi soko moni ezana batebele ba échouer na vie c'est parce que ba rata éducation ya bana barata ba éducation ya bana donc on a mutu mususu azolo bake tobotaka bana tobotaka bitema te bon soki obotaka bana obotaka bitema te siko kombo oyo mwana aza nango ananya pesa ye n'est-ce pas yo bien aimé tokomi na temps ya ke mutu nyonso a réfléchir sur vie na ye o contrôler oyo salaka o contrôler oyo bimisaka na monoko na yo pe o contrôler oyo lotaka pe o contrôler oyo salaka na se apongi puisqu'il y a des gens ceux qui ka batieka ka mutu na se bandoto na nyonso ezaka bitumba na bitumba kanga ye omaye puisqu'il y a des gens ceux qui atieka ka mutu na se il faut lotaka ke batubie tonga tonga wana buzoto nde malade bandi utikala ko sala un mois te sai comme lata aspirine ya pamba mais ni ne sala que no chaque fois il faut mettre la kabakis utikala ko sala une année te nakati na poto sai que police a pesa au ticket ni ne sala que no police a pesa kaka yo batike combien de fois ba boto la yo drive license combien de fois ba boto le permis n'est-ce pas bambongo no nyonso ke dakaka na babil na kofuta banyongo ya leta peut-être ozo kanisa ke no da 5 ans ndoko bonga da 5 ans peut-être ozo kanisa ke no zamba bombo abombelo bambula moko boye yango nde ko sala yo mutu lobi jamais pas question ou bien peut-être kanisa ke no mayele moko eza quelque part non kaka na oyo za nangwana yango nde ko sala ki bomoto no ya lobi na ekola musi esprit ya mutu moko lelo na ekola musi esprit ya mutu moko lelo demandez et on vous donnera senga ekopesa mela yo yo kotala bato ba minimizaka yo te kotala bato ba tcholaka yo te kotala bato batambolaka na kombo na yo te kotala bato batongaka yo te objectif no eza ya kotalela nzambe oyo yakela yo mwasi oyo yakela yo mobali papa tangeli biso Matthieu 7:7 verset oyo eza bana nyonso bayebi yango meme ya ekodim bana ya malongi bayebi yango nalingi tout simplement nateya yo quelque chose kati na verset oyo po ete oyeba ke no oza na retard ya vie oza na retard ya vie pendant que mosusu azosala calcul na $100 oyo aza nango mais yo ozobunda nanu ozwa $1000 po ete obanda baprojet nde omonaka bato bakomaka mitema mabe na sa mokili pendant que moninga azomultiplie makanisi ya nini na kosala dans 5 ans dans 2 ans dans une année mais yo kaka bilamba kolata kokende bafete dans la Bible, papa. Matthieu 7:7, je lis au nom puissant de Jésus. Demandez et l'on vous donnera. Bosenga ekopesa melabino to bosenga ekopesa melayo. Senga soit ekopesa melayo. Cherchez et vous trouverez. Boluka bokoyeba na kozwa. Boluka na façon na koyiba te. Na kosenga te na batu mususu. Na kosambela kufukama. Kufukama bande ko zamba pambola kabatu amen na solo ba ke zambe apambola kabatu amen soki zambe apambolo bakoloba ke osimbikisi zambe abalisa zambe afongola quand même santé ya moto amen zambe afongola quand même elongi ya moto ko mingi bokebo zambe apesa ka moto ka o moto muso asa nango te zambe apesa ka moto esengo amen. Comment fait-il que famille n'a bino bokanga maka ke sikamoko?
par exemple neti ngai na ye na poto depuis na ye na poto naza attaché kaka na famille na nga eloko moko ya malonga ezotambola na vie na ngai eza te lelo na bali na tie mwasi na ndako mais nazomikuteka ke makambo nyonso ezotambola te eza vite bien aimé eza vite fille ya moto ezalaka lokola mwana azolinga atambola mwana simbi kiti alinga atambola akwei lobi abandi kotambola pe normal eza demoko na vie nani aloka yo po ete bifi na yo bonga te nani amodira yo nani alakelo mabe nani akato banjoloko nani afiniko badra ya pembe nani afandela vi na yo nani ateka yo posa na ngezake na poko alelo tosambela na yo bisika nyonso vi na yo ekangama nzambe na lola akende kobotola vi na yo Amen. soki bateka yo ndenge bateka Joseph Elohim akende kobotola yo bandeko valeur ya prière eza na ntango moto azalaki nango te lobi akomi nango quel jardin enfant de Dieu osambelaka kombo na Yesu na munoko mais ozozanga $100 na compte na yo ou bien depuis kaka mbongo efande $1000 ezala kaka $1000 oyo koma kozwa eza kaka ya kolia pas question non na yo te soki babloka bavi ya bato mosusu babloke ya yo te nayebisa ko chaque fois que yo en tant qu'un enfant de Dieu ozandaka la libanga bakokoka kochafunya yo te soki baboma papa baboma mama baboma bayaya noto baboma baleki na yo nazoloba ke yo bakolia yo te soki petelo azalaka na bato babandaki kosambela mpona ye te mbele petelo alingaki akende mais comme l'église ebandaki kointercede mpona petelo akufa te yo za petelo ya famille na yo oyo ya kotia loboko likolo na yo kaka ndenge nazoloba na poko alelo yo moto nadi message oyo ya kotia loboko likolo na yo nzambe na nga akofrape david Bible lobi akobundisa bino bakolonga bino te tanga Bible papa Frappez et on ouvrira. Frappez pe ekosaleli bakofungwela bino to ekofungamela yo siko yo kenda kobeta porte wapi frappez eza koluka komultiplier mayele nzamba pesa yo totangaka mpona nini eza po ete moto ayeba kokoma kombo na ye eza po ete moto ase défendre pe un jour na bureau moko quelconque okoti demande d'emploi barépondre yo balobi ke esala interview seza nde moko na poto ndenge toza awa jamais okozalaka ozolanda bato na nsima te po ete banda kointerpréter mpona yo anglais quelque part non il faut payer pour ça la paix fort il y a quel jour on m'écoute à peine liboso à mon tout non azolo anglais yo pour répondre en anglais c'est comme ça parce que y a yo fi ko bandaka kozalaka sima ya bato olandelaka bato tozokuta ke motema bezo ke de plus loin ya kozalama kati na ba pasteur église ozamba zo sala nango nde église ba pasteur moso abandi kotonga tozokuta motema be koti na niveau ya église banjimi mibale bayinana balobikisanaka te mais pasteur moko nazote ya bino mais pasteur ayebi yango motema mabe ozokuta moto alongwe na motema mabe ya famille na bango akoti na moti na niveau église okobonga ndenge nini okobonga jusqu'à ce que kotika misala mabe okobonga jusqu'à ce que kotika motema mabe bien aimé mokileza ya yote mokileza na kolo nango mokileza na kolo nango papa tangela biso Matthieu chapitre 6 verset 25 6, 25. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtus. Ni pona tina ya elamba okoki kotia na nzoto ozoka ke bible ezotanga mema pona tina ya elamba ya ke mutu soki azosambela mutu aza na sa mokili awo avant qu'il akende lola il fasse la paix propre, il fasse la paix présentable.
il faut la paix que nous azana kombo na Yesu na munoko batali epe boy même atoza na ilo côté mais muntu akomisi zambe. Amen. Mais yo zoto ya kocha elamba izate tout le temps maladif okukumisa nzambe na façon nini okoluka nzambe te bien aimé nzambe délivrer yo ou bien koza na bilamba ya kolata zoto pe eza ya kocha bilamba mais vie normale eza wapi kita moji nani alokaka yo 2020 ya kwezo kenda kosila les 31 to kobeta liso bakelelo awa na butu partout au monde entier okobeta kelelo par rapport à quoi ozana agini muntu aza mesure ya kosomba telefone ya $1500 azozanga bible ya $10 na ndako nozaka na bible muntu azosomba ferme ya 150 ya $150 ya $1500 mazozanga ata $10 ya kotia na panya église pendant que église ezoluka lisonge osombi pe lambango tie na ndako ezokoka yo pe na zoto te ozwi ofandisa na ndako. Donc toute ta vie babwake le esprit ya gaspillage, babwake le esprit ya gaspillage. Ozokuta muntu atambolaka misu nelinga komone loko kitoko te il faut somba kaka lobi olobi ke nzamba pambolaka biso te mais oyo dépensaka wana ezalaka ya nini mondele tango azobima na liste ya ndembi ya almet na ya matungulu na ya kirdan asomi biloko noso ana azoselinye mais biso bato mwindo te il suffit kaka daza na carte ya crédit ezaka chop lobi ba charger au crédit bébé ono famille azoloka ngai likambo ezende ya yo moko bien aimé o comprendre tina nini vie na yo ezobonga te. Dans la Bible, papa. La vie n'est pas plus que la nourriture et le corps plus que le vêtement. Ah. Amen. La vie n'est pas plus que la nourriture ou le corps plus que les vêtements. Bien aimé dans le Seigneur, mokilitoza oy ekoleka. Amen. Mais liloba onga na zote yo na poko alelo ekotika la koleka te. Amen. Même nyonso zo luka poete esalaki eza les sengo na yo ekoleka. Amen. Mais sengeli obongisa marche na yo na nzambe. Amen. Oui, mais qu'un jour, soki kozala ke bazolela na kati na cercueil. Oui, baka ke no ngai un jour na komona nzambe. Tika biloko bato betaka masolo ke na kufaki bazolela ngai nazoka makelele bato bazo enturenga lukuta bakosa kabino. Na nyangwa sa kufaki no azoka makelele ya bato. Ebembezo pola. On a l'autre qui monte lukuta. Bona ndaka témoignage ya pamba pamba na biloko lukuta te. C'est compter na yomoko na vie na yomoko na d'abord. Na ba verset totanga na Bible awo. Ya ke jour na kokufa na kopola na kozala wapi. Un jour na kokufa na kopola bana nanga bakotikala na nani akobokola bana nanga. Soki totali bien jeunesse alendezo souffrir makasi. Kolika ba mikolo na biso akala. Jeunesse alendezo souffrir makasi. Pourquoi ba mikolo akala babandaki bazoko kisa ba 80 ans, ba 90 ans, ba 100 ans. Mais biso ba jeune alelo eza passe ko mona mutu ko kisa 40 ans. Okoki ko beta na yo 45 ans. Mais pour beta 50 ans, eza facilité. Okokuta na voyage ya moto po eta ko kisa 50 ans. Azokuta na malade, azokuta na ba déception. Mususu akuta na déception ya ke mobali aboye, ameli poison. Mususu akuta na déception ya ke mwasi aboye, ameli poison. Mususu akuta na déception ya ke no mwasi alingele mbanda, abomi mwasi amibomi yemoko. Mususu akuta na déception ya ke no na luki mbongo na vie na ngai na zuite na sale nini na kota ndako nganga. Donc mutu azokende kosuka na ndako nganga. Ozokuta ke parcours ya mutu mobimba na sia mokilizeka ba problème na ba problème. Bien aimé, problème
nini elandako na nsima. Joseph ayebisaka roi ya Egypte ayebisi ye soki omoni eloko moko ezo se répéter na ndoto na yo, eloko moko se répéter des fois, c'est qu'il y a quelque chose qui arrive de la part de Dieu. Tikala ko be que non, chaque fois soki eloko mabe ezo sala melo na vie na yo, chaque fois que likambo moko na yelaka yo ndengo pena ndoto moko yelaka yo ya ke olota kaka papa na bino akufa, olota kaka mama na bino akufa, c'est que ça invitation moko ya kufa. Derrière toute chose bien aimée yamabe comme ramoto ezala yamabe to yamalom, il y a une main noire. Pourquoi le loso ki muto akuta ina mokozi alobi ke nakutana kina mokozi moko boya kabeli ngambongo ozomona ke sima ya mbongo mokozi ndaza do mbongo ekomi na maboko ya mutu akoza mokozi yo pe liwa ekokoma na vie na yo soko tira attention te akoza ya muto ya kufa yo lota yo pe accident ekoya kokoma na vie na yo tikala ko ba ke monde amolile ezalaka bien organisé makambo ekomela biso lelo ezalaka déjà bien préparé même 10 ans avant, même 5 ans avant soko ebité tuna bato bazo changer nationalité même en Europe, même en États-Unis, constitution ou bien nani mibeko oyo ya États-Unis oyo tozo tokenda kondima na changement ya nationalité okoyoka bazo tuno keno est-ce que kondima constitution nyonso ya mboka ya États-Unis ozoloba yes oui na Jimmy après wana nde bakobanda ko poser question comme ba interview soki kako nambala moko batoni yo ke okondima constitution jamais okondima constitution yo boy okozwa nationalité te ezande moko pe na vie ya moto soko tira attention te constitution ya famille na yo ekolanda yo par rapport à quoi? Puisque la famille na bino ofanda na mabala te, puisque la famille na bino bozwaka ba diplôme d'état te, puisque la famille na bino bozombaka ba mabangu te, na famille na bino mutu atikala kotongaza te à part koko na bino oyo ya tango akala oyo asombaka na village natal. Il y a des familles comme ça. Puisque la famille na bino soki mutu akufi il faut batia kantine na balabala batu batia mbongo akosomba cercueil. Que les jardins famille bien aimé oyo ya kenon ndenge ozawa no poti bana et comme ya taki ozobe la mbongo ya ko faire traiter ezate bien aimé ezate pona nini mabeni ni osalela nzambe na mokili osalela nzambe mabe nini mabeni ni osalela nzambe na kokola na yo nani yo sala mabe kolanda ba pasteur ndenge ba yebisa ko ba slogan ya keno ko kende poto okopambo na mana poto ko sala boy non afa eloko nyonso ya malamu ekomela mutu zamba talaka pe départ ya mutu zamba talaka pe des fois lolenge pe ya mutu ko vivre na sia mokili zambe soki amoni ke ozama yele ya kobatela libala te akopeso libala te soki zamba amoni ko ozama yele ya kobomba mbongo te zamba kopeso mbongo te zamba azalaka bongo bien aimé zamba aza moninga ya motu te zamba aza moninga ya motu te papa soit toujours Matthieu 7 verset 12. Matthieu 7, 12. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Nyonso oyo makambo nyonso bino bolingi ke batu basala pona bino ou bien nyonso yo linga keno muntu asala pona yo sala ngombe pona batu mususu omoni siko bisika yo zawa na mitala kasiko. Est-ce que yo tambola na témoignage à monter à bien? Mais na motema noza na posa élévation, mais na motema noza na posa libala, noza na posa kobota. N'est-ce pas nanda kunondeza la réunion ya basi ya ndumba na ya mibali bameli masanga? N'est-ce pas? Ozokuta na ndako ya muntu 2 mètres différents.
mobali ayaka na baoyo yayeba camarade, mwasi ayaka pe na baoyo yayeba camarade. Oyebi erreur ozosala ezali eza ke non osalaka makambo wana otalaka pe age na yo te. Tina ya yo kofetaka ba anniversaire no eza te. O na botama le 25 mai, o na botama le 30 juin, o na botama le 1er janvier. Komeka kofetaka bisu biloko wana te. Na place ya yo kofetaka ba mikolo wana, ba anniversaire na yo lelaka mawapesa elaka zabe offrande. Oui, mais tinga na fetaka biloko wana te. Na lelaka liboso na zabe kota la vie o ya pasi nga na kolaka nango. Kota la bamabaku na kota nango na vie nanga. Nazalaka na tina kosepela te. Nazalaka na tina kolela nde pa na zabe poete a continuer ko bakisela nga mikolo na sia mokele. Amen. Poete bangona na ngai baluire nga baboma ngai te. Nazalaka na ndeko moko na village. Asilisi ko fete kaka lelo na butulo bi babomiye. Babetie masasi. Ameli alangwe zoka nde kota likela kiwana ba policier ba fanda kana ba betie masasi ozomona ke sima ya mutu ko fete sima ya fete mabe ko beli mutu ko bosa na pete ke no chaque eloko nyonso mutu asalaka ezalaka toujours na batu ba kufa lokola ba martyr. Jean-Baptiste akufa martyr, Herode asalisi fete, Herodias mwana na ye ya mwasi akoti na tere poete abina mabina wana ezepelisi mokonzi nde mokonzi atuni ke senganga nyonso olingi na pesa yo mwana abimi atuni mama ne na senga nini mama ayebise ke senga moto ya Jean-Baptiste. Pourquoi? Parce que Jean-Baptiste abandaki ko empêcher mama o kwete alinga Herode te. Amen. Jean-Baptiste ayaka na mate ya repentance ya ke pekisama na famille ya mutu moko olinga yaya na olinga leki. Quand même Philippe asakufaki. N'est-ce pas la famille yo bala essence de salamate yo makambo eko yela don ndenge na zolo bao ezale loko moko yelio na mutu na yo yake no mwana tata mwasi na bino arata ko violer yo bosalaka bolingo ya papa na mama biloko nyonso eza biloko ba pasteur esengeli ba banda kotalisa bana na Nzambe poete babongisa kozonga ya mwana na Nzambe babongisa nzela ya Lola ezali ba story tozokota na poto te bien aimé. Non les astorte. To komi na tamu yake muntu nyonso amilengela alengela vina ye. Matu Samuel ayemba nzembo alobike tango ya lobiko ebele mindeko na ngai. To wele la bokozi na Lola toneto biso nyonso. Toneta ma biso nyonso. Est-ce que yo Yesu akozonga lelo? Est-ce que yo koneto? N'est-ce pas ba masturbation etoni sami kati na yo? Yo mwana mwasi osobi kompana moko boche na chambre ya komi sepelisa. N'est-ce pas bino basi ba pratique nino bosala kana niveau ya ndako na bino bo sangisa studio wana mwana mobile. Est-ce que soki Yesu azongi lelo yo komona ye? N'est-ce pas motema ko yina ngeza la kana motema na yo wana? N'est-ce pas malamu ofandisa mama na bino na kikuku na éponge à 1 cm? Mais yo bimana basi ya ndumba na poto. N'est-ce pas ofandisa mama na bino nzala na Congo mais yo sombaka ba bilamba ya ba griffe okendaka na fête osalaka ba tapage mais na moment wana papa na bino aza na vie ya pasi azaki ataki mbambala kotambo nango na Congo. Bien aimé Nzamba tinda yo pamba na poto te sima ya mutu nyonso kopambo na mezaka na batu banyaka fufu sima ya mutu kotangisa mwana classe azelaka poete mwana wana sunga ye mais yo classe batangisa yo nini yango yo récompense ba para? N'est-ce pas bakufa batika yo mwana moke? N'est-ce pas bakufa batika yo mwana moke? Dans la Bible papa, car c'est la loi du prophète. Amen. Ozoyoka nazolinga bisiko zawa da bien aimé okitsa motono na se osenga mawana Nzambe likolo na yo yebisa Nzambe yokelanga mawo natamboli mabe na mokili nasali ba pratique contre nature oyo nasala utamela bomwana ngatoko kola na ngai esepelisa ote
nasala depuis na ya poto esepelisa yo te limbisa ngai tosambeli na kombo na Yesu. Sala prière bien aimé sambela. Zambe na lola sopa maono likolo na ngai. Sopa maona papa na bikama ngolo. Sopa maona papa na bikama kati na bomo na ngai. Haleluya. Yesu. Alléluia. Bien-aimé Sabela. Alléluia. Sabela Sabela. Sabela Sabela Kolo. Sabeli bisanga tangalo moko likola bomwe na papa. Tangalo moko likola bomwe na Yesu. Tangalo moko likola bomwe na Nzambe, osala ngolu. Ngolu ko sala papa na Yesu na Yesu. Ko sala ngolu papa. Nzambe sala ngolu Yesu masia. Limbisa mabena na papa, limbisa mabonga na ngai. Naza mutu mabe Yesu. Atamoli mabena mokilisa bela lona. Soko pesina mukomo na kotalela nani papa na ngai. Yesu. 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 Zambe na nigete na jambo na sema sababu kani na papa na ngai. Kupesa hapo kokote papa na bikama ngolo. Kati na uko limbi sanga Zambe na bikama ngolo. Ngolo na nasoni na mukili Yesu. Zambe sale na ngolo no papa na bikama Yesu. Limbi sanga papa. Haleluya. Zambe na tambo lima bebo papa na bikama na mukili Yesu. Depuis na ya poto Zambe. Kolo na taboli malamu te. Sumbande kumwasi azo na gabiso na milito papa na ngai. Osa na ingo papa na ngai. Zambe na bikamo batu mabe bazo fulu bisama. Eke mwasi ya jibela papa na bikamo Yesu. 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 Zambe. Papa akotika iti Zambe. Kolo tozaba tukosabe na tu. Bakondi kosaka biso Zambe. Bazo tuna biso te tozaba tupama kolo na bikamo Yesu. Zambe na bikamo telema papa. Zambe na Israeli papa. Mawa. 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 Zambe na nona. Mawa. Zambe soko pineri ngai papa. Bana ngaba kotika na nani ya jour Zambe. Héritage ni na kotika bana ngana mokili Zambe. Yesu. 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 Limonisa likolo na ngai Zambe. Limonisa Zambe. Limonisa. Limonisa kona bikamo Yesu. Limonisa. Papa limonisa. Yahweh limonisa. Kolo limonisa Zambe. Limonisa. Zambe limonisa. Papa limonisa. Bawana yetu ndio likolo na bomo na ngai Zambe. Na continue kati na kosala mabete na mokili Zambe. Limonisa. Le véritable Dieu limonisa. Adonai limonisa. Nikolo ya bomo na ngai Zambe. Yesu. Kotika ngai te papa. Yahweh Zambe limbisa biso kolo na bikamo Yesu. Hallelujah. Zambe monene papa. Zambe na lola. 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 Yoka bien amen. Ozo ke de kosala prière. Ozo ebisa Nzambe. Alongolo ba désir nyonso ya mokili. Alongolo posa nyonso ya mokili. Bien aimé soki Nzambe alongolo posa ya mokili. Nazo ebiso ke po ete po opa
pambolama ekosenga emwate Pweto bala ekosenga emwate Pweto bota ekosenga emwate Desira mokili zamba longolo yango Zamba azwa baposa na ye achakati na yo Atoko bala me baposa nzambe za kati na yo Soki posa nzambe za kati na yo Oye mutu muso azosala yo komona ngo mabe To sambe na kombo na Kristo Sambela Yawe longola ka posa mokili Sambe longola ka posa mokili Yesu longola ka posa mokili Sambe longola ka posa mokili Yahweh longola ka posa mokili Sambe longola ka posa mokili Jehovah Rafa longola ka posa mokili Papa longola ka posa mokili Zoposa na ochakati na ngai Pote na kwa kati na kotabu na mabeli Sambe Na boina kufaliwa ya mokili Na boina kufaliwa ya maboko ya batu Na boina kufaliwa ya maboko ya batu Na boina kufaliwa ya maboko ya batu Na boina kufaliwa ya kake Na boina kufaliwa ya masumo Sambe Yesu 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 Jésus Jésus Yoka bien-aimé Ozo kende kosala prière kaka ndenge ofukami wana Ozo epise ete nzambe Soko za nzambe oyo opesaka Moïse Sinya lingenda Chape sinya lipambo na zoto na ngai Sinya lipambo li bien-aimé Ezake no soki nzamba na tisio sini na ye Batu no so batalio bakomisi nzambe Yebisa nzambe lingenda opesaka Moïse Yamonde zalaka sini ya gemela Yamonde zalaka sini yake ne pasona me rouge yamonde zalaka sini yake bongwa na nyoka emela ba nyoka ya Pharaon to sambe na kombo na Yesu sambe to sanga sini nazala posa sini ali pa pour le Seigneur nazala posa sini ali pa pour le papa nazala posa sini ali pa moli nazala posa sini ali pa moli na fina ngai na kombo ina ngai na ministère na ngai nazala posa sini ali pa moli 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 na kombo ina ngai na mariage na ngai na ministère na ngai Yahweh sabe na lolo nazala posa ya elembo ya lipamboli weko salete lobi na kumbisa munene na yo lobi na kumbisa grandeur na yo lobi sabe na bikamo na tongwa ma lobi sabe na tambola mokili mobimba lobi sabe na bikamo polo ministère na ngebi sabatu ministère na ngebi tabu sabatu ministère na ngebi kanisa ministère na nge botisa Yahweh sabere bikamo pesa ngelembo pesa masina lipamboli Seigneur pesa masina lipamboli Roma de Galilée pesa masina lipamboli kosi na libote na Yuda pesa masina lipamboli moko sina binaka elikaba santo zambe na lola pesa masina lipamboli moko sina binaka elikaba santo oza zambe ya loboko mulayi papa oza lisambo ya sekolisa ka muntu papa oza zambo tokolaka bakoza nzambo abalisaka nzambo oza nzambo osokolaka muntu le véritable Dieu le tout-puissant l'éclateur l'homme de Galilée osanto na Israël telema nzambe na lola opesaka sili ya lipamboli ya bomoi na ngai yoka ozokende kosala siko prière mpona bandoto na yo yebisa nzambe abongola bandoto na yo muntu nyonso ayaka kobwakelo maladi muntu nyonso ayaka kolonga yo telema likolo bisikoza muntu nyonso ayaka kolonga yo muntu nyonso ayaka kosala ete yo mona bolamu te yake okoma kotambola mawa soka nde basi batiao maladi ya molili ozokende kosala prière moto na nzambe etumba bandoto mabe elande na muntu abwakelo maladi na sa pongi tosambeli na kombo na Yesu
Bien-aimé dans le Seigneur Yoka, il a demandé et vous sera donné. Bien-aimé dans le Seigneur, au monde in la vie, il besoin que lorsqu'on allume une lampe, on ne la met pas sous la table, mais qu'il soit placé dans son support, afin que tout celui qui est dans la maison soit éclairé. Amen. Et l'ingelo banini, na komo na yo bien-aimé na nzela na yo, il faut batunyo so baza pembe na yo ba pambona. Amen. Komo na yo bien-aimé, il faut zoto na yo vie na yo et comme évangile ya Christ. Sans que olo ba mais déjà komo na déjà aux témoigner nzambe. Na lingwe bisa nsamba lola asalo makamba minene 2020. Na lingwe bisa nsamba lola asalo yo bikama. Bien-aimé dans le Seigneur, Moïse a dit ensemble dans Exode 33. Il y a quelqu'un qui bouge à Wateso qui est ensemble. Il y a mon tamboli na bisote. Il y a bisan ensemble. Nazozela yo pourquoi le bisan ensemble. Il y a mon quoi qui t'a ba agité. Il y a mon quoi qui t'a. Il y a bisan ensemble asa yo makambu ya mine 2020. Il y a bisan ensemble asa yo miracle 2020. Likambu ya kokama bien aimé dans le Seigneur. Na katia désert bien aimé baba Nicole la maille comme les athées. Baby si Moïse pourquoi même qui biso na katia désert falo tire biso en Égypte. Bisato mesana qui bien aimé moi ensemble a comme ça via pasité. Moi ensemble a comme ça humiliation te. Moi ensemble bien aimé a comme ça échec te. Soit qui va tout ba échouer mais yo konzima yango te. Soit qui va tout ba humilier mais yo konzima yango te. Il dit que Moïse devenu grand, refusa d'être appelé fils de fille de Pharaon. Bien aimé boya ko benga mamutu échec. Na vie boya ko échouer, boya humiliation, boya onion se kosa la ke yo oza etalisa le ko la mona nzambe te. Na lingwe bisa nzamba lola ya kaselo makamba minene. Bien aimé baby si Moïse, Moïse bisi nzambe ta biso na kata désert maya komulia. Nzambe bisi Moïse, soit libanga za wana soit lingenda beta na libanga bien aimé dans le Seigneur. Libanga bimisa mai, bien aimé ta likambu ya kokamwa, libanga comme régie des eaux, yebisa nzambe ya ke 2020 afongo lonzela mon côté moyen kombo na yo. Yebisa nzambe asalo makambo minene to sambeli na kombo na Yesu. Papa na bikambo Yesu na lola libanga ya na zobola ni ya na sege sege zamba lola na zobola ni kamwa na zamba makambo minene zamba sala kama kambo lekela katatu zamba sala kama kambo batu na kombo na kate zamba makambo sika na zobola ni kama la ya na sege sege zamba yo oso pasanya zamba lola kama na vina na sege kama lokolo na sege na kama sanya bipe zamba na kwa sima ya vita prospera montera en caméra il se levera tete ona beli yokolo yawe sala kama na pele zamba lola yawe bana kosela na kama kola na témoigner seigneur na témoigner kola na yo natato la bonzambe yo natato la bonzambe yo natato la espresso yo zali na bongo natato la
Bien-aimé, Matthieu 27 et ici, Alléluia. Que vers la 6e heure, tina 9e heure. Bien-aimé, ma moni likolo e indi. Bien-aimé, likambu ya kokama tangu likolo e indi. Bengo vista, boyo kola bele likri, Eli, lama sabatani. Pourquoi m'as-tu abandonné? Si mangonga moukie, bien-aimé de le Seigneur, ba moni ma bele ningani, ba koufi ba sekui. Bien-aimé de le Seigneur. Après quelques temps, certainement cet homme était fils de Dieu. Amen. Pourquoi papa peut si thème demander elle vous sera donnée. C'est que ça va pose ça, quelqu'un parmi vous est la souffrance qu'il prie. Et ça qu'on fait et ça qu'on mettre ma battu ma kambuna yote. Et ça qu'on les sa famille va problème aux angote yaka na moi pas ensemble. Voilà bi venez vous tous qui êtes fatigués. Yebi ensemble akita na vie na yo. Batu banzi makoza ensemble. Batu ba témoigner que nzamba sana yo. To sambeli na kombo na Yesu. Oh, j'avara foi. Bien-aimé Yoka, si je n'habite soit souka, aux obéis Zambalola. Pourquoi le Bible va dire, moi Daniel, j'étais un homme qui était comme dans les deuils. Pourquoi pas ça qui n'a de commissaire qui n'a position wana. Pas ça qui n'a de commissaire qui bisika wana. Mais bien aimé le Seigneur, il comme ça, il y a pas si tout à l'heure il va TV, il y a pas si tout à l'heure ma solo, tout un téléphone. Tu ne l'entends pas mais ma cambuno bien aimé aux qui pangote. Alléluia. Ça comme il y a que il m'a wate mutako que m'a wasate. Ça comme il est na place il a bien aimé attends ça.
bande kone batika ki makaka balobi ba yebi ke kola za lisekwa pe on a sakufi na kata kolo akosekwa ndenge Maria yebisa ke metango ba bisi Marie hôtel la bien Marie bité kolo il faut déjà 4 jours déjà lumbi solo moi écoute bien aimé ça même si ba hôtel la bien na lingi bien aimé pourquoi le omita la place na yo pourquoi le oso na fi na yo pourquoi le bien aimé ndenga na uti kolo ba muto omita la place na yo azate na lingo bisa nzamba lola bisiko zali ozo bisa kolo ayano la mituna na yo ozo bisa nzambe a répondre yo Elia ya bisi ba prophète de bato zobe la nzambe bien aimé yoka prière ya Elia zoloba éternel réponds-moi qu'il sache que tu es Dieu et attends Israël il y a un Dieu ya bisa nzambe ya la ngai na lutimi tuna bisika nyoso le problème na ngai azuite moi c'est pas dans makila atambola ki bisika nyoso bimezona qu'elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait atera ki banda kunai ateki bilamba ateki bitukana ateki bapunda ateki bole solution ezate na mukola kutangi na Yesu bien aimé douleur ya douleur sila ki mukolo moko yebisa nzambe e ya no sila ka douleur e ya no yepesa ka consolation e ya no na longo la kasoni na seyo ya no la ngai ndengo ya no la ki ana to sambeli na kombo na Yesu ya no la baba ya no la ngali baba na tosha ya no la mashana ya no seyo ya no la baba ya no seyo ya no seyo ya no la ngali Alléluia. Tika bisiko zali kolo so ya no la yo bien. Kolo so apesaka o makambo batu bakopesa te apeso lo ozoluka. Oya kokisa la mitema ya batu akokisa o zaposa mutema na yo. Tosuki apoko alelo il est déjà 19h juste. Tozoti malobe papa pour na clôture na biso. Kolo apabola biso nyonso. Amen. Tokomi na suka 19h juste. Chaque jeudi, nous allons faire 1 heure du temps, liboso na Nzambe, de 18h à 19h. Et même na samedi, samedi, nous allons de 18h à 19h. Dimanche, de 10h à 11h. Mais dimanche, qu'il t'en a normalement, de 10h à 12h30. Alors, pour le confinement, c'est pourquoi tu réduis tout simplement 1 heure du temps. Mais avec Dieu, makamunonso ekosi la d'ici là. Pambola nzambe bisiko zali simba offrande na maboko toloba que non chaque fois ceux qui ozo sambela simba offrande na maboko ou bien mokamika la montant. Ça la offrande ozo saleleza offrande ya réparation. C'est l'homme maté ba uti côté ya biso ya que non il faut tobongisa na nzambe. Malgré tozo senga mais tozo senga mabe pourquoi? Parce que ezana mabe moko to sala. Na cause nazo senga mais na sala mabe moko quelconque oye kangelanga lola oye kangelanga madusi ya mapamboli oye sala kena kutana kana ba déception na ba déception. S'il faut même ato benga biso na téléphone benga biso na +1 309 569 163 n'importe quelle heure téléphone WhatsApp ezalaka ouvert donc ernos okobenga to solola sala prière na offrande aussi na maboko bio oyo mikateli monta ya kenazo réparer na yo na offrande nzambe na kotinda ngo bisika basai no bazali ekosala mosala na yo tosambeli na kombo na Yesu yawe nzambe totiki moma ya offrande na maboko na yo tikete monta oyo ndeko amikateli na motema ya kobonzela o nzambe na bikamwa ya korepare na yo a cause ya prédication ya yo kina pokwa lelo tikete apabola manzambe amona bolamu mariage elanda ye papa na ngai santé malamu elanda ye papa na ngai kimia elanda ye estomac diabète nzambe na bikamwa nkolo nyonso bazokana mpona ye ezala mosikana nzambe na bikamwa nkolo ezala tension ezala mosikana ya cause offrande asai na pokwa lelo na kombo na Yesu amen. Kolo apambola biso nyonso mpona bo baza na niveau ya salle panier eza na niveau ya bureau bokozwa panier botia ba offrande na bino nkolo apambola biso nyonso tokutani samedi na 18h juste